Liboso Yesu liboso ko après Congo ozala sauvé mais Yesu mpenza véritable Yesu yaka Yesu ya monoko te, Yesu na motema. Eh, ah, merci beaucoup. Chercher d'abord le royaume et la justice. Donc, yem doit sauver mboka na biso. Ça Yesu mboka kobonga te. Mais kala kala oyo Yesu azali ba église combien za Congo papa? Mille ans, un jour comme 1000 ans devant ces 1000 ans sont comme un jour. Ah. Bato na biso nde bakangama nde na Yesu bakende na église ya solo. Baeglise ya solo ya te baventure te. Moko na moko na biso akangama na Yesu. Mpo na te pasteur boye te, yo moko nano ndima Yesu. Soki moko nano ndimi Yesu bongo komona. Eh. Kitoko, merci ah. Papa. Papa kende na liloba oyo. Merci beaucoup. Merci. Bon, botala na tokóma na nation eloko elekeli ngai bino moko marche eza awa mais niveau ya mbila oyo namoni awa non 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 oyo ekomi sérieux. Même moi, je m'attendais pas mbila oyo namona wana bamanifestation makambo ya Congo, à part kaka période oyo tomonaki concert ya Fally na Bercy, Accor Hotel Arena. Mbila oyo namoni oyo na makambo ya Congo na te, namona mbila ebele boye à part nde ezalaki na nini ya Accor Hotel Arena. So naolinga nayeba bambila yango batondi boye kaka mpo na marche, et ça, c'est vraiment une dinguerie. Bino moko botala niveau bakangi awa na posa avant nakoma na kote kuna na napusana na boye bosela no bandeko na biso ya Congo fo namona bango mpe nayebi te baa kote nini, bocomprendre. Oh oh, babi nini? Oh, baboyi tosala marche. Bato baza, bato baza derrière kuna, outi kuna. Ok, siko baboyi biso osala makambo eloloko. Oh, aya nde kuna baebele se efo nakóma nano. Bon, bandeko na biso, mbila nde boomona wana. Nga na oleka naopelisa lunette na nga, bozala na napelisa lunette na nga caméra ya okazu soki motu moko alinga ya embrie ngai. Yo oyebi kaka bambila esengaka kozala na preuve okazu soki likambo eyindi. Nga mbila boye nga namonango kaka jour oyo tozalaka za. Bozala na bocomprendre nde natie pause parce que natia lunette ya caméra, bato baka bafoge. Bon, natie mpe lunette na nga caméra, toleka. Nga na filme kaka, natiombola ngai comme bomona mbila kangi kote oyo. Namona mamba boye kaka na Bercy, mamba boye namona yango kaka na Bercy. Donc voilà quoi, je peux passer quand même, excusez. Donc c'est un peu ça. Bino moko omoni mbila nde aza awa, c'est une dinguerie. Nga natali kaka, nayebi te bango tu baye kokotela kaka Rwanda to ndenge nini. Bon, nakóma nao liboso mpo nayeba problème eza nini exactement. Franchement, je suis choqué, je suis choqué. Bato ebele oyo namoni ya force de l'ordre wana elekeli nga makasi. Botala bandeko na biso bacongolais mpe baza bazoloba. La loi de le règlement, tout ça, les règlements de compte. Ouais, nous sommes là, mon frère. Voilà. Nous sommes là avec mon frère, avec mon grand frère, donc nous sommes là. Le Congo, On va le libérer Congo, le pays de l'Europe et sur place En Afrique. En Afrique. Et On est au ensemble. Congo même. Kitoko, ingeta ingeta. Bon, bato bandeko misusu baza liboso, tokende totala bango. Ale, ingeta, toza to marché. En tout cas, eloko nga nasepeli te, congolais, congolais. Mais bamama, naomona naomona bato baza moke, bato baza te ebele kuna. Ok, ah ah ah, eloko te kuna, mbila akangi abloqué aboto marché mopanzi wana. Mais en fait, naoninga na mituna oyo nyonso kaka mpo na marche lelo yango bambila baebele boye. Ah, oyebi na na kanda moko nakosa bino te, mposa kosalaka eloko moko boye, nakende so nakende batianga taka na garde à vue kaka. Franchement, mama mboka ezopesa kanda, epesa mpe na kanda, nakosa bino te. Mambo ebele ezoleka na France awa. Boya bosala boya na bambila na bino ebele bongo. Biso toya na biso kaka tomposa tomarche na biso kaka sans plus. Ozomona donc awa nde bomona naolanda, bolanda bino bomona mambo nde eleka en temps réel. Marche na Paris contre agression rwandaise. Voilà, deya na mosika nayoka makelele, na mosika deya nayoka makelele nde bato deya baotya makelele. Donc awa baventure eza te. Voilà, voilà, awa baventure eza te. Toye nde mpo na mboka. Na lunette na nga mpe kaka pembeni, nazwa baimage au cas où. Alors, mesdames et messieurs, ah, tokoma na nation. Marche pacifique contre agression rwandaise, quand nde bomona wana. Naza nazo filmer. Voilà. Ouais, ça va. Ah, d'accord. Bapekisi nga nazala na trottoir. Bino bomona awa toza nde mpo na marche. Ba Congolais baza mobilisé. Congolais aza mobilisé makasi fort. Mbila alingi nini? Ngai awa naolandela tout. Na na lunette na ngai. Voilà. Macron PD. Oh non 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 non, arrête arrête arrête. Ba censurer. Mwa bomona bana mboka. Ekomi makambo mabele donc mot d'ordre.